Shalom, shalom, shalom. Shalom les enfants de Dieu, shalom. Zambé azamalamu, Zambé azali merveilleux. Le Seigneur est bon. Kolo azali malamu pour nabiso, toujours banda prière nabiso na 22h. Mais avant 22h, ils ont à moi exhortation. Oyo nkolo a pesi ngai na kwa ko partager na bana na Nzambe nyoso partout oyo bango bazali. Na kati na mokili kolo azali malamu pe azali merveilleux avant to koma 22h juste moi exhortation ya moke pona kolendisa lingomba ya Nzambe kolendisa bana na Nzambe oyo tozali kokota na bango na kati na ba prière chaque 22h à 23h chaque 4h du matin à 5h du matin kolo yesu apambola bino partout bozali kopusa na liboso ya Nzambe bandeko ezali pamboli kolinga Nzambe ezali vraiment bénédiction na kati na yango et puis vie à prière ezali très important pona biso tomona bikamo ya Nzambe tomona gloire ya Nzambe na bombo na biso nazalaki na besoin ya ko parler mingi sur la foi likolo na kondima la foi dans la parole de Dieu kondima na kati ya liloba ya Nzambe tangu tuzali ko croire na liloba ya Nzambe tangu tuzali ko kozala na foi dans la parole de Dieu bien-aimé ezana bikamwa pe ezali na ba miracle oyo ezali ko salama na bombo ina biso la prière qui déclenche le miracle donc prière oyo déclenche un miracle na kati ya vie na biso ezo senga ke to zala na foi oyo ezali dans la parole tangu tuzali ko obéir ko tosa oyo Nzambe azoyebisa biso to sala bandeko ezo kumba lipamboli ezo kumba bénédiction na kati na yango la foi dans la parole de Dieu
tomoni bato mingi oyo bazalaki mingi na situation moko difficile na vie na bango sotaki na kati na Biblia tokomona même na nzela ya foi na bango ekumbaki guérison ekumbaki kofungwama na kati ya vie na bango eloko eleki bien aimé kozala na eloko babengi foi ezali donc ezate parce que même Bible ezoba na biso tout ce que vous demanderez avec foi par la prière vous le recevez. Ezali na témoignage moko ya monene par la grâce de Dieu tokoyoka yango lelo na début ya 22h tant okoma na 22h awa témoignage wana ya mama moko aza na niveau ya Kinshasa oyo azalaki vraiment na situation moko oyo azali kozela liwa entouré na ba démon entouré na esprit de mort mais Nzambe aye kobikisa mama wana na prière kaka ya ligne na prière kaka ya téléphone que mama wana za sauvé mama wana biki mama wana zongi makambo nyonso ezongi na kati ya bomoi na ye normal. Pourquoi? Parce que pour la foi dans la parole de Dieu, foi na confiance ya mutu na Nzambe oyo azo bonde la pona tina na ye foi epai ya nkolo. Alors Nzambe bien aimé soki tozana foi yeba ke tokomona loboko na Nzambe soki tozali na kondima na eloko tozo senga epai ya Nzambe tango tozali kobondela avec foi avec détermination ozana confiance ya Nzambe ozana confiance ya mutu na Nzambe oyo azali kobondela pona tina na yo ozana confiance na yo ozana confiance ya Nzambe bien aimé et déclenche un miracle. La prière qui déclenche le miracle. Il faut avoir la foi. Maman wana soka biki. Maman wana soki ba démon ba bimi na kata maman wana. Maman wana soki ba esprit eliaki ye kangaki ye esprit de mort e kangaki maman wana. Otika ye ezaki parce que foi o ezaki na yango tango bazo bonde la pona tina na ye yango déclencher miracle. Et tout à l'heure to ka maman wana na kocha ye na débit po batu ya Kinshasa ba téléphone na bango ba nini ba internet na bango ezaka tellement eza pena fixité mais tokotia mama wana na débit ya prière na biso po ayoka Nzambe asali ngolu akozana biso na ligne po quand même ke toyoka ndenge Nzambe abiksi ye na kati ya situation o azalaki na yango na zolo bena bana na Nzambe il faut avoir la foi dans la parole de Dieu la foi tango oza kobondela pa ya Nzambe mingi na biso tozo bondela mais des fois tobuka ka foi na biso moko ozo sengelo ko pa ya Nzambe moko zana ba doute na bomoi na yo. Est-ce que Nzambe akosunga ngai? Est-ce que Nzambe akosala likambo na zo senga? Est-ce que Nzambe akobikisa ngai? Est-ce que na situation na zo bondela o ba bondeli pona ngai? Est-ce que na kozo yano? Bien aimé, tant yo zali ko tia ba doute na vie na yo, zali ko tia ba doute, zali ko douter na li bondeli o yo moko zali ko bondele pa ya Nzambe ou bien l'autre un homme de Dieu azo bondela pona tela na yo, ozana ba doute na bomoi na yo, yeba ke okozelo côté. C'est pour cela Christ même a lobi yango moto azali na doute moto azali na azana tembe moto azali na azondimate azana doute na kati na ye azala kola mbonge ya mai tozomona ba vague na kati ya océan oyo eza ko beta na gauche beti na droite donc moto pe oyo azana kodimate azala kola mbonge oyo aza fixité okomona air moko abondeli air moko azana kondima air moko mona foi na ye ezali eza ya kobukana non yango soko tokei na livre ya Hébreu kuna bazali ko décrire biso oyo babengi foi définition ya foi ezali nini kondima ezali nini foi ezali nini foi ezali nini bazali ko expliquer biso na Hébreu chapitre 11 kuna bazali ko décrire biso balobi que la foi c'est une ferme assurance des choses qu'on espère une démonstration de ce qu'on ne voit pas yango na bien aimé Nzambe asali ngolu mama wana abiki parce que zaki pona foi na ye yango na soli na mwana na ye na bi est-ce que possibilité zali mama wana akota na kati ya ligne mama wana soki possibilité zali akota na ligne ye moko a témoigner ndenge foi o ezaki na kati na ye esali ke milimo mabe esprit de mort o eliaki ye etika ye kende alors Nzambe aza malamu akokota na biso na à partir ya 22h juste mama wana azokota na biso na mobile na ye à partir ya mboka ya Kinshasa pour être à témoigner guérison lobiko délivrance au Nzambe a combina kati na ye kaka na prière ya téléphone Nzambe a déclenché sali na kati ya mama wana yango bien aimé yo pe koko zoele ko pa na Nzambe koko zwa lipamboli koko biksama Nzambe koko kumba na situation moko yo luka bambule pele okoko zala ozali entouré na ba situation moko difficile
ozoluka soit likamoko songolo mais prière na yo il faut l'accompagner na foi. La prière qui déclenche le miracle. Prière qui déclenche un miracle bien aimé. Yo il faut tout d'abord avoir confiance en mutu na nzambe wana. Oyo yebi ke mutu na nzambe ya banga ka nzambe. Mutu na nzambe azo servir nzambe. Mutu na nzambe oyo donc ozana confiance na ye avec foi ozana yango et ko déclencher. Mama wana oyo nzambe abikisi oyo nzambe a délivrer ye ngana yeto ebanite ngana mona yete mais foi oyo ezalaki na kati na ye kondima oyo ezalaki na kati na ye azalaki na confiance ya maloba ya nzambe mbala moko déclenché ekumbi sali ekumbi délivrance na kati ya vie na ye yango moni nazoloba na mwana na nzambe moko oyo azolanda ngai na poko ya lelo bien aimé kala te tozokɔta na 22h nzambe asali ngolu ole mwana témoigner mwana ye moko aproposé abi pasteur nalingi mama ye moko na papa batémoigner makambo nzambe asali na kati na bango donc na 22h awa tokopesa bango temps mpo baloba po ete soki tolobi to si sa prière bango batakisa sa bazalaka na baunité mingi te mpona bainternet na bango ekatakataka nalo na débit tomeka kokotisa mama wana na papa na mobali na ye makambo nzambe asali oyo bazali koloba ke non semaine oyo ezalaki semaine na bango ya mama wana ya suka parce que milimo mabe entouraki ye mpo elongole na kati ya mokili mais moni nzambe ndenge asalaka makambo na ye nzambe asalaka makambo na ye na ndenge na ye zoka mwana aza kolota na butu azolota aye kobenga ngai alobi non moto na nzambe mama aza gravement malade fo okende obondela mpo na ye ndenge nzambe atalisaki ye mpe ndenge yango esalami bandeko nzambe tozoservi azali nzambe aza na bomoi azali nzambe oyo bandeko soki odutaka na nzambe il faut na koyebisa yo odute na maloba ya nzambe te Dieu existe nzambe azali na bomoi mama mwana alobi ke paster naloti mama azalaki gravement malade mais nazolota ke naye kozwa yo okende kobondela mpo na mama mais pendant ke ozali kobondela mpo na mama bademo ya mort esprit ya sorcellerie etangaki mama ebandi kotika mama mbala moko mpe mama azalaki libre ntango apesinga message oyo nabi te il faut nabondela mpo na mama estce nakoconnecte nga na ye na priere mpo na ye bandeko makambo nzambe asali na kati ya mama wana ye moko akotémoigne pendant ke azali kobondela pendant ke tozobondela ndenge nini nzambe asali ndenge nini verre ya mai oyo asimbaki babaki ya cham babaki kamata verre ya mai na obondela mpo na verre ya mai wana epuis omela mai wana pendant que nazo bondela mobali azomona verre mai ezotoka lokola batie likolo ya mbabola bien aimé eloko déclencher foi na déclencher na di guérison déclencher lobiko na kati ya mama wana ezali foi na ye eza foi na ye parce que foi ekumbaka oza tout d'abord na confiance ya nzambe confiance ya motu na nzambe oyo azobondela mingi na biso tozwaka torataka babénédiction torataka ka mosusu guérison torataka ka mosusu lipamboli pourquoi des fois foi na biso ezalaka na badoute ntango bazobondela mpo na yo oza na badoute na motema na yo est ce que nzambe aosunga ngai est ce que nzambe aobikisa nga mpenza est ce que ndenge babondeli na kobika mpenza bien aimé badoute wana eblokaka badoute wana eempeshaka po ete la puissance ya nzambe se déclencher na kati ya vie na yo. Or la parole de Dieu le dit, tout ce que vous demanderez avec foi par la prière vous le recevez. Yango moni bato mingi o Yesu azali kobikisa azali koloba ke ta foi t'a sauvé. Cette femme azalaki na perte ya sang mama oyo azalaki na pendant 12 ans bible lobi azalaki makili ezali kobima ye pendant 12 ans ake pa ya bamédecin adépense basubstance nyonso oyo azalaki na yango bible lobi aucun soulagement. Mais le jour cette femme au-dedans de lui alobi na motema na ye mon frère alobi na motema na ye ma sœur alobi ngai na kokende kosimbela mba na ye eza na moto mosusu te akoki koyebisa mwana mwasi wana ke non ekende kota na kati ya bato simbela mba na ye non bien aimé il faut yeba ke dans ce temps là ezalaki mpasi po ete mwana mwasi akota meme na milie ya mibali parce que ere moko bazali kosentir bazali ba être moko faible être moko oyo bazalaki ta mosusu rejeté oyo bazalaki ta mosusu abandonné. Mais cette femme azalaki na eloko babengi la détermination
azalaki na foi en action. Et loko nyonso tango yo za na détermination, tango yo zali na confiance en Nzambe, bien aimé, yeba ke ekokweya, montagne ekokweya, pe yo ko saisir lipamboli na yo. Oyo zali koluka epai ya Nzambe, Nzambe akopesa yo. Na sepeli na mwana ya mwasi, na mwasi oyo ya perte ya sang. Azoloba na kati ya motema na ye alobi ke nakokende na kati ya bato. Pe ngai nakosimbela mbana ye. Pourquoi? Parce qu'elle a entendu parler de Jésus. Ayokaki mpona Yesu azokota na kati ya vie. Yesu azawo yate po abikisa mama wana. Non. Omoni des fois les pamboli faut saisir yango. Yango quelque part même dans la Bible Jésus azoloba ke le royaume des cieux comme il forcé, ce sont des violents qui s'en apparent. Bato ya molende nde bakokota, bata molende bako saisir yango. Des choses de Dieu, soko zota la mona mishu ya bonzoto. Des fois, on lose les pamboli, on rate les pamboli. Mais si on mona yango na jémoko spirituel, que bénédiction ezali awa, si on s'approcher, on allez pamboli. Yango zo mona même, si on tali même na Bible, il y a parler la biso na femme ya Shunammite. Pourquoi ba bengi une femme de distinction? Azali femme pas comme les autres. Pourquoi la Bible bengi une femme de distinction? Parce que cette femme azali une vision ya komona mosika. Que cet homme azole kapona azali moto na Nzambe Élisée. Je pense que cet ozu et totien ndako a convaincre mobile na ye. Et ba kamati l'homme de Dieu avant de na kati ndako na mama wana asali mosala ya Nzambe pendant tant nyonso ya zali kosala mosala ya Nzambe et puis en plus tant mosala ya Nzambe ici il fallait que na ye mais à sentir la kati na ye faut libérer les pamboli pour la maman oui. Nzoka na kati ndako bazana mwana te. C'est ça la foi. Vous allez croire que non, cet homme c'est un homme de Dieu. To kumbaye awa, avant da awa, pour ça musa Nzambe. To aider na kati el kamoko songolo. Bien aimé et déclencher balamoko bénédiction. La prière qui déclenche les miracles. Il faut avoir la foi en Dieu. Bazalaka na foi et pas ya mototé. Bazalaka na foi et pas ya moisité, pas ya mobilité, mais ayez foi en Dieu. Zala na foi na Nzambe, foi dans la parole de Dieu. Crois na kati ya maloba ya Nzambe. Ndima oyo zo senga, ndima oyo zo bondela. Foi nani prière na yo ezala décourager te. Kobanga mingi tozanga komona lipamboli ekomi, lobiko ekomi. Mais oluzi yango pourquoi? Parce que kati na yo ozana ba doute, ozana tembe. Est-ce que Nzamba ko bikisa ngai? Est-ce que tango zoko se poser ma question, bien aimé, oza ko perdre pe les pamboli na yo. Ozo bungisa pe bénédiction na yo oyo Nzambe a préparé pour na vie na yo. Yango zomona tango Bible zo parler na biso lobi, la foi c'est une ferme d'assurance des choses qu'on espère, une démonstration de ce qu'on ne voit pas. Et loko yo zali ko espérer, ezali loko yo saisir te. Oyo zali ko lika, oyo zali ko croire, oyo zali ko penser ya ko joie. Ozo croire que note na o saisir yango, na o simba yango. Eza yangai. Nzamba akogisa yango. Prière na sali Satan bongo na 4 fois 5 fois 10 fois Satan oyo nzamba loba pona ngai ekokokisama. Soko telemi na kati ya détermination wana, bien aimé ko saisir yango. Pourquoi? Parce que Bible dit, il appelle en existence ce qui n'existe pas. Azali Nzambe oya pourvoaka. A pourvoaka pour Abraham. Tant ici Abraham que prends ton fils, celui que tu aimes, va na mourir. Offre-le comme sacrifice pour Nangai. Abraham a hésité à quitter. La foi dans la parole de Dieu, l'obéissance de la parole de Dieu est déclenchée comme miracle. Abraham a pris Isaac, accueilli. Parce que là, il y a monté manaï. Mais il y a des fois, aux autres 5 ans, des fois, mais aux autres, makamanayo, au bandi ko partager à mon abatebele. Nga bon, mutu musha aux autres aye pour na côté le melayo. Et loko aux autres 5 pas en zambe. O wuti na kati ya monté manayo, aux autres demander pas encore. Tant on zambe la bina, prends ton fils, celui que tu aimes, va à Moria. Même Sarah, il dit ça qui était. Azala qui femme naïe. Pourquoi? Parce que ce qu'a partagé avec Sarah, il y a beaucoup de fois où il y a kati naïe. Elle a découragé. Elle a l'embissaillé. Pourquoi? Parce qu'il a dit que Azu moi na VS na ye. Azu moi na âge oyo moi si ako botate, mobali ako botate, ako permettre jamais que mobali akende ko kamata moi na ke ko tumbaye.
akolobani ke yo komo kene komitomba lokola nzambe asolo na yo ngana zaki te yo mo kene tika mwana tikela nga mwana na ngai mais a garder secret wana ezaki na kati ya motema na ye azwi mwana na ye pendant bible bi 3 jours na nzela po bakoma na Moridia actuellement lelo eza Jérusalem mais tango abandi ko na kati ya nzela tango bakomi pembeni ya Moridia alobi na ba serviteur ni botikala wa ngana kena mwana na kene kofri mwana a posé papa question Isaac a tout dit papa d'ailleurs le que papa mais tu sais que nous kotumba mbeka tu sais que nous offrir le pas ya nzambe mais où est l'agneau azali wapi batata o bakokakate o basaka motema ya kolemba akoka mawa bi ah nako no tumba mwana nanga yemo kala zutu nanga ke même ezali wapi où est l'agneau ah mwana tozonga kaka mais dans la détermination oyo Abraham azaki na yango balobi la foi c'est une ferme d'assurance des choses qu'on espère. Une démonstration de ce que nous ne voit pas. Abraham a dit à moi, Dieu pourvoira. Nzamba ko pourvoir. C'est alors que Bakeiti bakomi na lié wana ya Moridia. Actuellement le à Jérusalem. Tant wazui Isaac abache le kolo ya nini pour offrir Isaac akamadi wadi ukanga mwana basinga mwana zotala bi mais est-ce que peut-être na kati ya motema mwana zo mitu na bike oh papa botinga za yo be za yete. Mais comment ça bien aimé ce qui nzambe abengi Abraham ke ami na ngai. Bien aimé, oyebi nzambe asenga atala kape biso fidélité na biso envers ye. Ndengo zo banga nzambe, ndengo zo linga nzambe, ndengo zo soutenir l'œuvre de Dieu, ndengo zo travailler pour le Seigneur. Et des fois elle moye comme ça rappelle ba ange abi maman oyo azana na détermination, papa oyo azana na détermination. Cette femme a la détermination comme des femmes le mari de Magdala oya koti na kati ya mibali bavandi na kati ya ndako na Jésus mais aye na parfait à valeur a koti abali ko sopa na makila na suki na yepe ko pakola na makola Yesu Masia bana basho bazo banga te mibali na kati ya ndako même Christ na kati ya ndako mais ya a parvenir ko kota na kati ya ndako pe ko mata parfait wana ko sopa na suki na ye ko tiana ko na makola ya Jésus mibali batelemi ba ndoka mabe Seigneur mais comment perdre boy asa lokola ba mama ba banga kate bazo banga aza ko banga non oyo aza na foi moko lelo aza na foi lobi kuna lembi lobi kuna telemi non oyo aza na foi aza avec détermination pour l'œuvre de Dieu pour le Seigneur il est capable ya ko affronter Abraham akamati Sarah akamati pardon Isaac amatisi likolo ya amatisi likolo ya nini ya itumbelo Bible lobi tango akamati akamati mbeli alinga cha likolo ya nani ya Isaac c'est alors qu'il voit nzamba lobi na ye Abraham maintenant je sais que obanga hangai je sais que yo to sakangai maintenant Abraham il sera béni ko cha loboko likolo ya mwana te mais regardez na droite Abraham tango regarder na droite amoni na se anzete l'agneau mwana na meme akangami na se nzete nana chaki mwana na meme wana nana chaki mwana na meme wana na se nzete mais tant Abraham comme la place wana mwana meme azakite omoni foi et produit zaka celui qui appelle en existence ce qui n'existe pas foi et bendaka foi la détermination foi et bendaka ezokumba ezomemela yoba ezokumba eloko yozo senge pa nzambe eza musika mezoya ba dossier na ba cause la ba kundi yango mais foi aux yango na kati ya prière ko kamwa ke parmi ba mikanda ebele dossier no na se e ba matisi yango na likolo eza makambo ya nzambe na bana na ye mais yo faut na foi eza na détermination yango moni que cette femme wana o yazaki na perte ya sang yete moto Jésus qui ne azako ne ko bonde la pona ye na ndako na yete non Jésus azoko ne na ndako ya Jarus na ke ko benga chef de synagogue a benga Jésus que ma fille est tourmentée par des démons. Moi nanga azali azana pasi na souffrance que ne ko bonde la pona. Jésus azo que ne ko bonde la pona Jarus nanda ko na ye, c'est alors que nanzela de cette femme azuli kanisalité ngai na 12 ans de souffrance, il faut na kota na kati ya kata batuwa na quelque chose. Bien aimé, faut avoir la foi ils ont solide, ils ont fermeté. Zamba za malamu tozokotisa bana na biso pardon bandeko na biso lingomba ya nkolo bana na nzambe na niveau ya Zoom po ete to banda prière na biso ya poko lelo
Tikali na 3 minutes ya kokota na prière na continuer moi exhortation oyo pour être to comprendre que ce qui mama wana ba démon oyo ba lataki ye na nzoto ba démon oyo ba vandaki na kati ya vie ya mama oyo bazalaki ba démon oyo il fallait ba bima ba libérer mama oyo ba démon ya kufa ezalaki à partir ya foi oyo mama oyo azalaki na yango. Bien aimé, soki yo ozali na foi epai na Nzambe, foi oyo ozana yango epai na Nzambe, bandeko oyo bazokota na Zoom, please, tozala na bokebi, tozali en direct na bandeko baza na niveau ya Zoom. Tozala vraiment na bokebi parce que tozana bandeko bazali na niveau ya Facebook bolimbisi, bandeko baza na niveau ya Facebook, baza na biso en ligne. Tango ozokota zala vraiment na bokebi. Po ete kozala malamu otie micro na yo na mite soki bandeko bazali na kati ya ndako to bana baza na kati ya ndako kotia yango na mite ekozala malamu. Nzambe aza malamu bandeko ngolo oyo tozobondela azali malamu yango na lobi faut kozala na foi moko oyo ezali na détermination, foi oyo ezali na eza solide oyo ezali ya koningana te nde oko déclencher miracle. La prière qui déclenche le miracle. Donc, les bons de l'eau déclenche un miracle, bien aimé, il faut l'accompagner na foi. Foi na yo vis-à-vis na maloba ya Nzambe. Na loba ki lelo toko yoka na ni témoignage ya makambo Nzambe asali na mama na biso comme na ye Geneviève. Mama wazana Kinshasa toko landa Nzambe asali ngolu mama ye moko mwana lobite pasteur na ningi mama ye moko na papa bango moko ba kota na kati ya Zoom ba kota po ba témoigner makambo bango moko ba vivre ou bazana niveau ya Kinshasa. Alors Nzambe asali biso ngolu toza déjà wana na mwana na biso Belda mama na biso Belda mwana biso Belda na yebite soki ba mama baza déjà na kati. Est-ce que mama Belda mama ba koti déjà na papa ba koti benga bango na WhatsApp siko. Benga bango na WhatsApp pour te kopesa bango bato ya liboso ba témoigner pour etinda biso to kwa kobondela pour bango bazaka tellement na bimiti na bango ezaka calculer ya ba internet na bango katanaka to kolinga ye ameka koloba makambo Nzambe asali kati na ye pour eza témoignage to ko bomba témoignage jeté il faut to témoigner bolamu ya Nzambe et ko tinda biso pour to bondela pour na tina na ye. Alors papa oui, que tu calme, ta maman peut te demander témoignage. Ok, le côté calme, pour être concentré. Le bana bango bakende place moko basa la place moko basa soit na chambre pour permettre bande ko bayoka bien bayoka makambo Nzambe sali na kati na bango et que ça vraiment les pamboli. Mais avant papa ba témoigner toloba mama Belda yo Nzambe talisa ki onini po biso to yebaki te ke Nzambe to yebaki te ke mama zo bela mais yo siko Nzambe talisa ki onini na pisa ka koto Nzambe ta ala senga lobaka kote Nzambe talisa ki yo ko keta ngai samedi nalali Nzambe aota sanga ke mama azalaki ya kolimba ndisi akende sika kokufa pe me ekata na ye na simbi azo bimisa biloko na munoko mabe après pasteur de maye andi kosambila mama azo saba déclaration pour na mama donc déclaration asalaki ba milimo mabe ezo bima njoto ya mama ezo ganga na bimi na gibimi ye moko mama ba mimi bobi ezo bima dalu ganga na biki kanda lu bana suko na sutuki na pongi boye lakini ndoto lakini ba 10h30 na dina benga mama pona la seke ndoto nga loti pona ye suko na yepse ndoto na bekota 10h30 boye to zena ba 12h ebeta comme ça ngai na ko benga passer appuyer pona yo kwa yenwa se ba déclaration ba demo bimi kaka il faut passer ye mo fo a sambela pona yo Seconda, il est à 10h30, na na muke, après 12h, beta na binga passer demain. Après, quand na lalika boindo, dans no baka 12h beta pour na lamka, pour na benga yo pe passer ozo benga ngai. Na 12h kaka wana ozo benga ngai. Après, nde na yebiso ke ndoto nga loti, après kaka
obike don benga mama akini comme ça osambela pona ye. Amen. Zamba pambola yo comme ça pesa biso mama a témoigner makambo Zamba sali kati na ye. Mama zoka connaisseur bien mama loba manda mama tozana ligne bande ko bazolanda yo baza kolanda yo na kati ya mokili mobimba témoigner makambo Zamba sali pona yo e kozala malamu parce boyo kaye nga tozoka ye bien mama loba loba te ngai nazotatola monene oyo nzambe asali kati na ngai nazalaki ebeti nga na nse ya bandi neti fresh naye na ndako balambi fufu naleki na nga tole natelema na kiti mpona kokota chambre nalala nazokoka su te matindi basomba kisi ya douleur basombi kisi ya douleur na meli mais lobi nango malade ye grave. Après 2 jours mwana na bimbelka atelemaki abi mama il faut osambela abalobenga pe chef minuit alalika na mbeto tozosambela ezotira te nazolela lokola mwana moke sikoyo mwana pe akontinue ka na bapriere ekati loba mama toyoka oloba ekati te loba sikoyo priere mpe ezokontinue moyen telema tuba boye eza te moyen nabima na salo eza te nazolala kaka likolo ya mbeto moyen navanda na ndata likolo ya mbeto eza te kaka kolala tozokontinue kaka priere na mokolo wana ya samedi po totana ya ntongo vendredi totana ya ntongo ya samedi mwana loti ndoto ntango mwana loti ndoto mwana mpe ayi kobenganga mama talanga ndoto na loti paster na biso oyo aza awa na Londres il faut asambela mpona yo mais ntango paster abandi kosambela mpona yo mbala moko komoganga miliu mabe ekomobima mponga na yebaka eza maladi ata na eloko na monaki wana me na yebaka oyo alebi sensu mpona ndoto oyo nga na moni ntango paster azosambela mpona yo miliu mabe ezobima ata malobaki bongo natieki mpe ndoto natieki na ngaka te mpo nayebi nanga mpe paster yango te kwanza otia kaka mama mwana ekomi soki lea nini tozalaki mpe na matanga malamu te namona abenga kuna papa zongi na ndako ayi kokuta nga nazoi mwa makasi mpenza te kolalisa mpasi boye nango tozwa traitement navanda kaka na libanda ata malgré mpasi nasembwa makaka boye na kiti boye atema koliko navandi libanda ye okutanga libanda obeda alobi paster na bango azosambela mpona yo okotaka ndako bie ovanda kaka navanda ndako mingi ovanda ndako mapembe wana ya ndako eokanga ekomisanga pembe ya maladi makasi vraimen wana navanda kaka libanda sambela mpona nga awa kaka libanda paster mpe abengi mama komono nani napesi kombo na ngai mama zwa kopa mai zwa mai otia wana tosika atasi totie mai ale kapela simbisi kasi ya mai abi mama na kosambela mpona mai bongo okomela bongo na kosambela mpona yo me nayebisaki nini paster ndoto moko ya mwana aza na mozambiki abi mama ndoto wana ndenge oloti ndoto wana eza mpe malamu te mpona mwana wana tokosambela mpe mpona mwana wana ngabi merci papa ale paster abandi priere paster ele abandi ka priere boye nga na bosa na nga ndoto obenda alobaki o paster esala ya kosambela milimu mabe ebima mpona yo na motu na nga nayebaki susu yango te na bosanaki nango ntango ka paster abandi kosambela mama na koganga ezobima lokola mai liboso ya ndako kote portail ya lopango mimwana ezotini ezopakata mbama ezotini ezokende eza disperse ezobima mama abandi koganga lokola ezangi penaki
kotambola mpona kotambola kaka ya kokunzama wana te matozo eza te nazobunzama nokende hôpital na kokunzama so eke hôpital na ozonga nazongi na moto mpona nokende na mwana tozongi na moto me hôpital eyonsi amini te na ndako yena kokozonga te nakomi kozonga mako ale ipase asambeli mai nasimaki na kopo papa nde amoni ndenge na oganga na ndenge mai ezotoka ye wana ndenge ayebisi wana azalaki so te na miyebaki so te ye amoni mai ndenge ezotoka na kasi wana tokotoko na loboko na tokotoko tokoti na ndako awa ye esili nalembi nalali alebase asambeli mpona mwana nameli mai kukuku nazwi kimia mwana naokuka koloba ta makasi lelo nde nakoloba boye tifuna loba malembe na sesese ali mwana lelo na ntongo pata abondeli mpona mwana aza na mboka Mozambique lelo na ntongo mwana abenga mama ndolasindekinga abi sava tele na pesi témoignage bandeta mokolo wana pata atengia oba kobenga nde anitutu nayesetamaka mwana moni sikoyo lelo na ntongo mwana abenga abi mama koni kosalisa mama nga misu awa sikoyo obanga mpo badesala nga balongola nga sike biloko nini misu mwana omona flu naomona te mwana esika asambela kaka yoza mpona yo moko bakesali kopeasa misu sambela kaka sambela tiaka nzambe liboso tiaka maboko ya nzambe bakomeloka akisi basima miso te basala yango operation te lelo na ntongo mwana bapasa abondelaki te mpona ye abengi nga abi mama atuninga na sante nga abi sava abi nzambe asali nakendeki hôpital batalinga balobi miso eza nango na nini te eza na katarati wana te mi eza kaka flu basikali eza na miso bakomelinga kisi babi bakosala yango opération te ya mwana nakomi aoloba na kaka mwana azaka mwana incrédule awa yesaka mama nakomisi nzambe nga nayese omoni nzambe atalaka tala nde nzambe asaleli biso pase nze mosika na Londres nzambe asali miracle na nzela na ye na mosika tobisi na yo tobisi wana nakomisi nzambe na ngai nayebi te naloba nini omanga nini nga nakoki kopesa nzambe nakopesa nini mpo nyonso nga naza nango euti mpa nzambe eloko nini nga nakoki kopesa nzambe na miniti oyo nazotatola kaka monene nzambe na wana asaleli nga mpe nazopesa nzambe na wana merci atoka mosala nzambe wana yebi na elongi na ye te mbaka liboso mwana atele eglize nayebi te nayebi elongi na ye te nayebi nanga mpe kombo na ye te nde nazali awa me na nzela losambo nzambe asali miracle yango tipa nzambe wana aza lokoni Nzambe akumisama. Eske papa azali wana mama? Papa azali wana pe pas na témoignage ako pesa ya mai. Pesa ngai papa a témoigner. Pesa ngai papa. Allô papa. Ngaka témoignage na opesa ya liboso na komisila nzambe na wana nazali nama nasusia makasi po bitumba oyo euti mosika me namoni oza tolongi Amen. omosina na mai te azalaki nango nandimaki te mpe namoni miracle ntango ozokosambela na nzela mai namoni mai okasela na reche ezokotoka ye asimi na loboko mai nazwi ya pompi mai ebandi kotoka lokola eza na mbabula na moko nayoki somo na mai ndenge ezotoka zonomela yango na ndenge mbeli na pasi oyo azali kolelalela moi lelo matamboli ye moko ti na ndenge azongi nakomi kolia tuka nakomisika nzambe wana ya mwana nga beda na nzela na ye vraiment na bino bapase vraiment
Nebe leo na kopesa biote. Mais Zanda pambola pepaka. Misala bino. Amen. Merci papa. Nzambe apambola bino. Elo ngana koloba ezali boye. Il faut qu'on rendre gloire epai ya Nzambe. Eza Nzambe nde asali, Nzambe nde a localisé, Nzambe ngape na yebaki te esprit ebsinga ke benga belda. Tana benga belda nzoka yepe azozela 12h abenga ngai. Nzoka Nzambe atalisaki ye. Donc nkolo oya sali ke bino bo wenani guérison ekota na kati ya libota. Moni Nzambe asali mama capacité a fongoli a miso po amona ba sorcier wana o ba vanda ki na nzoto na ye pe nkola fongoli miso yango mona azai ko banga ndenge bazobima azomona bango na miso ndenge bazobima bazokende. Donc ça déjà délivrance, ça déjà vraiment sali na kati na ye yango na lobaki na lobi biso to continuer ko bondela pona tina na bino. Nzambe pe asali ke mwana na Mozambique oyo mwana kenda donc boyebite mais moi tala mwana ajupe guérison mwana pe abengi kaka lobi ya benga kate donc eza makambo ya Nzambe na bana na ye. Donc nkolo Yesu a mona bino mais bo garder foi bo telema na kati ya prière eza bitumba ya molili mais boko longa yango tango bokanga na Yesu tango boko telema na kati ya vie ya prière. Vraiment nde elonga ezali mais Nzamba sa visiter bino Nzamba sa azui contrôle ya famille Nzamba za na bino longo Nzambe wana zobundela bino donc elonga ese pesami mama yo kokufa te okomona bana na yo ba oyo bayaki po balongola yo na mokili bango nde bakokende na lobaki lobi dimanche na lobi tito koma le 31 ya ne oyo tozali soki bakobongola mitema te bokoyoka soka azali membre ya famille bokoka moko na bango a okende so akei bolela te ne bo rendre gloire epai ya Nzambe posa na biso angai ezali ke babongola mitema bandima Yesu Masia bato bayaki na kati ya vi na yo soki eza na kati ya bakamarade na kati ya bakartier na kati ya famille donc avant le 31 il faut babongola mitema bapesa vie epai na nkolo ote moto abikisi yo eza ngai te mais eza Yesu Masia nkolo oyo amonaki yo oyo ayebi yo alokalize yo nga nazaka instrument oyo Nzamba utiliser pour na kokumba guérison na kati ya vie na yo na foi oyo ozalaki na yango oyo zalaki na yango epai ya Nzambe foi na maloba ya Nzambe foi na mutu na Nzambe oyo azobondela mpona tina na yo tika Nzambe apambola yo mingi apambola libota nazobondela mpona tina na yo toza na ligne na bana na Nzambe ezala na Facebook ezala na Zoom oyo tobondelaka na bango ensemble tokosala priere ngai kaka moko te na bango nyonso bande ko bofungula ba micro na bino tozobondela mpona mama Geneviève pe tozobondela mpona papa kombo na bosani kombo nani kombo ya papa Mozingo. Papa Mozingo. Tobondela mpona papa Mozingo, tobondela mpona mama Geneviève, tobondela mpona libota oyo. Makila na Yesu ezala ceinture ya sécurité ya famille oyo. Nzambo ya localiser bango. Nzambo ya sali même mwana wa kenda na Mozambique. Azala visiter, azala toucher. Na bondela ipona elobi. Pe abimo nango abengi pe. Donc bien aimé tobanda kotika famille oyo Mozingo na maboko na Nzambe. Tobandi ko bondela biso nyonso. Alléluia. Papa na biso na likolo Nzambe. Toye epai na yo mokonzi. Kotika famille Mozingo na maboko na yo. Kozongisa mama Geneviève na maboko na yo papa. Loboko na yo Père éternel ezala likolo ya libota oyo. Ozali Nzambe ya bikamwa. Ozali Nzambe ya elonga. Ozali Nzambe ya solo. Père de gloire. Ponetoli bo Nzambe na yo. Tokumisi yo Père de gloire. Nzambe oyo avisitaka. Nzambe oyo azwaka contrôle na nyonso nkolo na biso. Topusani liboso ya trône de la grâce. Toye epai na yo mosuni ya kokamwa. Kotika famille Mozingo na maboko na yo. Kotika mama Geneviève na maboko na yo. Kono tosengi protection divine. Tosengi kobatela manzambe. Pona tina na mama na biso Geneviève Père éternel. Peli bota mobimba. Na mwana oyo Rodrigue azali na Mozambique Seigneur. To confie bango na maboko na yo. Tosengi protection. La main de Dieu sur cette famille. Dans le nom de Jésus. Amen, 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 amen. Amen. Tikala kimia. Tikala kimia sika yo zali. Amen, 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 amen. To tikala kimia. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Tikala kimia sika yo zali. Tikala kimia sika yo zali. Na osenga na Révérend Flori Lumeka.
asa la prière pour na maman Geneviève pe na papa Mozingo et puis na mwana na biso Rodrigue oyo azali na Mozambique. Révérend pasteur Flori Lomeka azo sa la prière. Yes. Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom. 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 Que Zambé a concrétisé davantage. Beaucoup yo amonisi na libota ya bande konabiso. Azali Zambé ya musika pe Zambé ya pembeni. Amen. Amen. Sana Nzambe apoto dema asembaki loboko na musika mais Nzambe akompanyaki loboko wana et touché ki mama. Et maman touché ki Nzambe simbaki lola efungwamaki. Mama simbaki lola pe lola esimbile. Mwana biso na Mozambique asimbaki lola pe lola simbi bango na mama oyo. Na kombo na Yesu Kristo Masia. Elle est dépossédée pour Bengana, pouvoir oye télémaki, et gagner qui contrôle la famille oye. 100 ans passés, 50 ans passés, 40 ans passés, 30 ans passés, 20 ans même passés, 10 ans passés, 5 ans passés, 3 ans, 2 ans, 12 mois passés, 6 mois passés, j'ai dit, 3 mois même passés, 2 mois passés, 1 mois passé, 3 semaines passées, 2 semaines passées. Je dis bien une semaine passée, même 5 jours passés, 4 jours, 3 jours passés, 2 jours passés, même les jours d'hier, de déposséder minimum nous sur la combo de Jésus-Christ. Nom de Jésus-Christ. Pour la Jésus Abraham était comme au Toshingaï, descendance nayo, et qu'on soit contrôle avec l'ennemi naïe. Descendance nayo, et qu'on posséder la porte des faux ennemis. Maman Nabiso, papa Nabiso la Congo, famille Nyoso. Bazo procéder dans le moment où porte l'ennemi nous sa famille na bango na kombo Yesu Kristo Masia. Bazo contrôle la famille na boko na Nzambe. Ba récupérer famille na boko na Nzambe. Ba botoli na boko na Satana. Ba décision nyonso bazwaki. Ba mesure nyonso Mungu na zwaki. Ba loi nyonso esalamaki na monde ya ténèbres. Ba verdict nyonso, ba lecture magique nyonso. Na kombo mama ya bana ya ba papa ya ndeko na kata famille o na Nzambe. Bazo ko paralyser nyonso. Bali ko neutraliser nyonso. Na kombo na Yesu Kristo Masia. Nom de Jésus. Le légué Moko Daniel, lorsqu'il avait su que l'édit était signé par le roi, Azoraki na Sima, amena ko neutraliser ba édit oyo, amena ko neutraliser ba décision oyo, ba loi oyo, ba satrape, ba conseiller ya roi, ba gouverneur, ba zwa ki pote Daniel a libulu na ba kosi. Mais Daniel c'est qui n'a continué pas dans Nzambe na ye, Nzambe c'est qui va solution nous surtout. Ma combo na Yesu Masia. Nom de Jésus. Tondimi ete longo, na musai na Nzambe apôtre de ma, bandeko nyonso lisanga, tondimi ete lobiko yokotika na famille, na ndeko na biso na combo na Yesu Kristo Masia. Nom de To Jésus. concrétiser yango, to bengi le possible comme possible, to bengi le croyable comme croyable, to bengi ozaki difficile comme facile. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, ba ange de Nzambe bali ko sillonner, ba ange de Nzambe bali contre les familles au nom de Jésus. Le gars musai na Nzambe, Thomas de Malobi était à solo, quand dit ma maman de c'est qui maman, qui va te conduire ma suite et botte ta maman, et pas ya papa, pas la confiance, amour, on bataille sur la distance, et pas vous salir dans Nzambe, na Congolais Masia, mais moi na gata Mozambique, attends ici qu'on dit ma, pas serviteur de Dieu. Mokozi tigate olimono Nzambe et demeurer dans ta famille oyo na kombo de Jésus Christ Masia. Merci pour la révélation ya mai Mokozi. Comme que ma crème en cause Masia, maman Melaki, oyo purifier, oyo et purifier, salité nyoso et kat naye, ba plante nyoso, monguna a pété kat na ventre naye, to déraciner nyoso, parce que la mai oyo Melaki, image à le sang de la croix, le sang de Christ de Nazareth. Mon coton dit mettre solo dans le moment où maman est libre, pour déclarer free, famille libre au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci pour la miracle sali, de péché merci encore. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Tobetela Yesu maboko na bidolo. Betela Yesu maboko. Betela Yesu maboko. Betela Yesu maboko makasi. Alléluia. Nzamba za malamu. Nzamba zali merveilleux. Maman zana line. Bazali. Ah bon.
tant tozo bondela wa to bondela na bango ensemble soki ekokata kuna eza problème te mais tozo kota na bango na prière to bondela na bango ensemble. Et puis par la grâce de Dieu chaque fois tozana zoom so ezana possibilité à kota bango faut kota bango ensemble to bondela ka bango ensemble. Bien aimé, il faut bandoki bakufa. Il faut bandoki bakufa ba ennemi na yo koyoki la bango mawate, il faut bazala détruire. Donc soki oyoki li bango mawa bango nde bako joyo ba okanga yo. Votre adversaire, il faut qu'on détruise la carte de prière. Il faut qu'on renverse ye. Bas tala ndenge ba kluya ki mama. Obi na opesa nzambe merci. Ndenge mama azoloba, ils ndenge na poser question, azali koloba na voix moko, ozomona moto ya malade, aza enveloppé na ba démon, ya ba sorcellerie, esprit de mort. Mais na moni tangu nzamba visitaka, tangu nzamba tushaka, tangu nzamba kotaka makambo, a changeaka makambo nyonso. Même mwana azaki na Mozambique, tala ye moko aza visité. Mwana aza guéri, mwana yemoka bengi, donc fantastique, nzamba aza malam. Yangwana bien aimé, tobani kopesa nzambe merci. Partout yozali, banda kotonda nzambe, nzambe yazo sala. Oya sali na maman Geneviève, il est capable ya kosala pena yo, auto sana na kati ya ligne. Toujours garder foi, toujours zala na conviction na nzambe. Nzambe azali capable ya kotoucher yo partout na mokili sika yo zali. Azali nzambe oyo azali limité te. Asala quand même moto azana ba kilomètre belé azali nzambe. Bien aimé, banda kotonda nzambe. Banda okumisa nzambe siko azali ko glorifier nzambe wana ko exalter. To bandi kotonda nzambe. Alléluia. Papa na biso na likolo. Bisto ye pai na yo mon santo. Mokonzi ya milimo. Ezali bobele yo Père éternel. Oya kitaka na nkembo. Oya kitaka na gloire. Oya yaka na secours ya bana na bato. Bisto lobi ete yo nzambe. To pesi yo Père éternel lokumo. To glorifier bon nzambe na yo. To yeli bosso na yo Père éternel. Koloba ete yo nzambe. Koloba ete makasi na biso ezali onkolo. To glorifier bon nzambe na yo. To netoli yo Père éternel. Nzambo ya kitaka na nkembo. Nzambo ya kitaka na gloire. Oya yaka na solution ya pepe na yo. Bisto lobi yo nzambe. Bisto tondi bo nzambe na yo. Bisto glorifier yo Père éternel. Mokote ya kokani na yo. Nzambe oya yaka na sekuri ya pepe na ye. Nzambe oya kitaka na nkembo. Nzambe oyo ayeba biso malamu. Oya lobaki ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais c'est moi je vous ai choisi et je vous ai établi. Père, to pesio lokumu nzambe, to netoli yo Père éternel. Yo yo vandi na kati ya 24 VA. O bazali ko adorer yo. Mon santo. Ozalaki ozali pe yo kozala. Libela na libela. Nani azalo kola yo. Nani akokani na yo. Mosumbi na kokamwa. Nzambe abikamwa ezali yo Père éternel. Qui peut comparer à toi, oh mon Dieu, mon roi? Ma vie dépend de toi. Ma victoire, c'est toi. Ma forteresse, c'est toi, Père éternel. Mon âme bénit l'éternel. Mon âme n'oublie aucun de ses bienfaits. Sois loué, le roi des rois. Sois loué, le Seigneur des seigneurs. Celui qui donne la vie aux morts, qui change les temps et les circonstances. Celui qui appelle à l'existence ce qui n'existe pas. Tozo ndimayo zanzambe. Tozo croire l'existence na yo. Yahweh. To yeli bosso na yo papa, to pensi yo merci, bisto kumisi bon zambe na yo, bisto glorifier yo Père éternel, zambe mon susu lokola yo azalite, oya kitaka na nkembo, oya kitaka na gloire, oya yaka na solution ya peuple na ye, bisto lobi yo zanzambe, to pamboli bon zambe na yo, bisto glorifier yo Père de gloire, to exalter yo, zambe ya bikamwa, mokote azalaki pe azali, akozala lokola yo mokonzi, oya kitaka na nkembo, la gloire Père éternel. Ton péché, oh merci Jésus. Elikana biso ezali onkolo. Bon zambe na yo Père éternel ezana sukate. Yahweh, joie lokumu papa. Kumama na yo libela. Mosungi na kokamwa. Oya telema kape akata kama kamona biso. Oya joaka contrôle na nyonso Yesu Kristo. Ozali zambe ya banzambe. Mon santu ya basantu Père éternel. Ton péché, oh lokumu Yesu Masia. To glorifier bon zambe na yo. To
exalter yo Père éternel. Tika mitema epesa yo gloire. Tika mitema ekumisa bonzambe na yo. Mitema na biso et rendre gloire epai na yo. Kwete mosusu lokola yo azalite. Zambo ya kitaka na nkembo. Nzambo ya kitaka na gloire. Zambo ya yaka na solution. Ya via bana na bato mokonzi. To ye epai na yo nkolo. To pusani liboso na yo. Oya vandi na kati ya 24 veillard. Oya bazali ko adorer ye. Oya bazali ko glorifier ye Père éternel. Ozala kipe ozali okozala libena libela. Mon santu ya basantu. Le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Rassemble le chidesi oda ame le chidesi. Marame le chidesi fodesi. Qui peut comparer à toi, oh mon Dieu? Ma vie c'est toi Père éternel. Ma victoire c'est toi, oh mon Dieu mon roi. Kumamana yo libera na libela. Nanya zalo kola yo masia. Nanya zalo kola yo papa na lola. Nanya zalo kola yo zambe bikamwa. To pamoli mon zambe na yo. To kumisi yo Yesu masia. Oya vandi na kati ya 24 veillard. Oya bazali ko adorer ye. Bazali ko exalter ye. Azali zambe. Oya kitaka na nkembo. Oya kitaka na gloire Père éternel. Oya yaka na solution ya vina biso. To pamoli mon zambe na yo. To netoli yo Père de gloire. To glorifier yo Père éternel. Le Dieu de vivant papa. Le Seigneur des seigneurs. Qui peut comparer à toi, oh mon Dieu? Qui peut comparer à toi, le Seigneur des seigneurs? Nanya zalo kola yo. Yesu masia. Zambe ya solo ezali yonkolo. Zambo ya telemaka. Mpe akata kamaka mona biso. Zambo ya telemaka. Pe azwaka contrôle. Ya bavina biso. Oya kota kamaka mona bana na bato. Oya bundela kabiso mitumba ya butu pe ya moi. Molongi sina biso ezali yo. Le Dieu de la victoire Père éternel. Le Seigneur des seigneurs. Et qui peut comparer à toi, oh mon Dieu? Ma vie dépend de toi. Ma victoire c'est toi Jésus. Ma forteresse c'est toi, oh Père éternel. Le Dieu de miracles Père éternel. Es orame le chidese. Kumbamana yo libela na libela. Sanjolamana yo papa na nkembo. Sanjolamana yo zambe na lola. Nanya kokani na yo. Nanya zalo kola yo. Oya yaka na secours ya pepe na ye. Le Dieu que nous servons Père éternel. Mon âme bénit l'éternel. Milimona biso et sanjo la bon zambe na yo. Milimona biso e kumisa yo Yesu masia. O salaka makambo o elekela kabiso. O zali zambe o simba kamoto na mosika. Yo sibi mama Geneviève Père éternel. O libéré ye Seigneur de gloire. Na ba demo o ba velopa ki vina ye. Na ba demo o ba kanga ki ye. Ba demo ya kufa ya sorcellerie Père éternel. O ba velopa ki via mama Geneviève. Papa yo o libéré mama oyo. Istolobi yo zanzambe. To pesi yo merci pour na bikamu nzambe. Oyo sali na kati ya bomo ya mama oyo. Ya azali mosika na mboka ya RDC. Azali mosika na Kinshasa. Mais yo visite mama oyo nkolo. O visite ye Père éternel. O visite libota na ye. O visite même mwana na ye oyo azali na Mozambique. Papa yo azali zambe na bomo oyo. Loboko na yo azali mokuse te pona kobikisa. Papa bisto ndimike yo zanzambe. Zambe oyo atushaka moto na mosika. Zambe oyo bongo lisaka makambo ya bato. Zambe oyo akotaka makambo ya bato. Zambe oyo ayaka na solution. Zambe oyo avisitaka. Zambe oyo akitaka pe akataka makambo na biso. Ozali juste Père éternel. Justice simbali na maboko na yo nkolo. Okoti makambo ya mama Geneviève Seigneur. Ba demo bavandaki na vie na ye. L'esprit ya sorcellerie, l'esprit de mort Seigneur. Et enveloppe ki mama oyo po ekumba ye na lilita. Po ekumba ye na kati ya cimetière. Mais zambe yo telemi. Pe yo koti makambo ya mama Geneviève. Yo libéré ye nzambe. Olongoli ye na kati ya kufa. Oye telema ki liboso na ye Père éternel. Ozali zambo yo kotaka makambo. Okoti makambo ya mama Geneviève. Papa yo libéré ye. Na ba demo ya mort. Oyo ba velopa ki mama oyo nzambe. Oyo ba velopa ki ye mokonze. Ba telema ki na kati ya libota oyo nkolo. Zambe yo talisi bikamwa. Yo kiti na kati ya famille oyo. Pe yo telemi zambe. Justice na yo esali. Justice na yo esali Père éternel. Justice na yo esali mokonzi. O défendre cause na ye nzambe. O bundeli ye bitumba ya butu. O bundeli ye bitumba ya molimo nzambe. Pe yo longisi ye. O bimisi ye na file ya kufa. Na file ya mort Père éternel. O ye kangaki mama Geneviève. Kolona pesi yo merci.
Kono na kumisi bonzambe na yo. Na glorifie yo po yo za likolo ya Satana. Oza likolo ya ba démon. Oza likolo ya ba sorcier. Nani azalo kola yo Père éternel. Zambo ya kota kama kambo na biso. Zambo ya kota kama kambo ya bato. Akoti makambo ya mama Geneviève Seigneur. O libéré ye na kati ya ba démon ya mort. Ba démon ya kufa ya ba sorcier Seigneur. O ba vanda ki na nzoto na ye. Ba vandi na kati ya ba pasi na ye na kati ya maladie Seigneur. Yo okiti na kati ya Kinshasa. O localiser mama Geneviève. Apa yo délivrer ye na kufa. O délivrer ye na kufa nzambe. O délivrer na la kufa Seigneur de gloire. Ozali malamu Yesu Masia. Mosozali telo kola yo. Oya kitaka na nkembo. Oya kitaka na gloire. Oya kumba kalobiko Seigneur. Oya défendre ka cause na biso. Tu es notre guide Père éternel. To pesi yo merci Jésus. Pona bon lamu na yo. Pona bon zambe na yo. Oyo sali pona biso. Pona bon zambe na yo papa. Pona bon zambe na yo Yesu Masia. Pona bon zambe na yo Père éternel. To pesi yo merci. Dans le nom de Jésus. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Zambia Salokum. Amen, amen, amen. Bien aimé, ozo bon de la kitoko. Ozo bon de la vraiment kitoko. Ozo bon de la kitoko. Mama Nabiso Belda. Mama Zanaline. Mama Zanaline. Ah, gloire soit rendue à Jésus. Mama bondela cannabis ensemble, bondela cannabis ensemble. Zamba koti makambo na yo, zamba zana yo longo. Tozali ensemble na moto na nzambe na l'homme de Dieu, révérend pasteur Flori Lumeka Prince. Na kotike la paye akumba biso pendant 10 minutes. Il y a ba déclaration pour la vie à mama oyo. C'est ça malamu. Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom. Merci, merci. Une équipe forte. Et ben, Nzambe. Gloire soit à notre Dieu. Voilà. Tout ce bon de Nzambe. Pour maman Nabiso. Bébé était. Makata Moki, tout ce vanda. Mokile repese biso et le comme côté à Bolamu. That's right. Bolamu Nabiso route de pain Nzambe. Na moment oyo, monde à ténèbres, ils ont organisé la loi, la décision contre maman Nabiso. Il y a des jugements, oui, ça m'a déjà contre Vinaye. Il y a même des déclarations, oui, le moment contre maman Nabiso. Pelibota na ye mobimba. Il y a même un procès. Oh mon gars, na côté na quatre familles oyo. Ba procès moko na forme moko juridique, ça veut dire jugement. Pour te libota oyo ezala criblé et qui t'a nassé, quoi nassé. À un moment oyo, il y avait un code. Le bas avec moi code. Code. Le code en question, c'est le travail de la croix. Yes. La victoire que Jésus-Christ nous a tous donnée depuis la croix. Pour utiliser le code oyo lelo. Pour neutraliser la décision, la loi satanique et diabolique. La lecture magique, la incantation satanique, le bamaki. La présence de la future contre maman la biso, pour neutraliser au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Na kombo na Yesu Masia, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, on va nous briser, pour neutraliser, pour paralyser système nyonso ya monde ténèbres Seigneur. Dans le nom de Jésus, na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu, tozo bebisa ba code nyonso, tozo détruire Seigneur de gloire, ba projet nyonso Seigneur de gloire, ba force nyonso maléfique likolo ya mama na biso, ekweya ekata na kombo na Yesu. Ezala brisé par ton nom Seigneur, par la puissance du Saint-Esprit, toujours renverser, toujours déraciner, pour paralyser les œuvres de l'ennemi. Et katana yekoya, na kombo na Yesu Christo. Seigneur, maman, je le viens de ton kiki na maboko na yo, mi bota na ye zambe na lola, kolo toujours briser, toujours renverser les œuvres de l'ennemi, Seigneur. Pika ye katana ye zala neutraliser, ye zala paralyser par le feu, briser par le sang de l'agneau de Christ. La Bible déclare, ils ont vaincu à cause du sang, à cause de la parole de leur témoignage, Seigneur. Nous sommes brisés, pour renverser des portes de séjour de mort. Oui,
oyo telemaki na vie ya mama oyo tokati yango torenverse yango todétruire yango mokonzi toparalyse baalliance nyonso oyo ezalaki na kati ya famille oyo bozimo Seigneur todétruire baalliance de mort baalliance ya sorcellerie ya mvutoma ozokata yango Seigneur ozoneutralize yango ozorenverse yango par ton nom par la puissance du Saint-Esprit que la gloire de Dieu le Père qu'on se manifeste Jésus na kati ya libota oyo na kombo na Yesu Kristo moto na nzambe kotumba moto na nzambe korenverse moto na nzambe kodétruire kodéraciner Seigneur tout ce que l'ennemi a placé qu'il soit renversé par ton nom par la puissance du Saint-Esprit nous sommes brisés Seigneur nous sommes renversés par ton nom Seigneur de gloire na kombo na Yesu Kristo au nom de Jésus-Christ de Nazareth Seigneur tozali kofrapper na aveuglement tozali kofrapper na confusion tozali kofrapper maintenant Seigneur et katana Seigneur de gloire et ça la neutraliser par le feu par le sang de l'agneau de Christ. Pour informer les amis. Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom, shalom. Deuxième sujet, Zali Boye. Tous allez purger corps, esprit, paix, âme et maman Nabiso. Misala nyoso monguna plantaki kati na ye. Toko purger ye. Sanité nyoso monguna taki kati na ye. Par rapport à ma décision satanique et diabolique. Pour causer un impact négatif na kati avec maman na biso bana ko purifier bana ko sanctifier bana ko purifier ye pesa ordre banzete nyoso ba planter na kati ya ventre na vie na ye bana ko déraciner yango de sorte banzete o ezali banzete o ezo ko permettre que monguna yaka toujours ko menacer vie na ye bana ko kata ba lien nyoso bana ko kata ba communication o nyoso bana ko déconnecter na monde ya ténèbres. Yes, somebody say hallelujah. Bana ko déconnecter maman na monde ya ténèbres na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu nazali ko déconnecter maman au nom de Jésus nous allons déconnecter Seigneur dans le monde des ténèbres nous allons déconnecter Seigneur de gloire la vie de cette maman au nom de Jésus partout ici qu'il y a Zali Mokonzi nous allons déconnecter Seigneur dans le monde des esprits dans le monde de la sorcellerie dans le monde au rame le chide c'est de mort nous allons déconnecter briser pour quatre baliers oyo pour détruire pour déconnecter il y a combo na Yesu Masia azala free au nom de Jésus azala free azala libéré totalement au nom de Jésus azali ko quatre baliers nyonso ma communication nyonso satanique et diabolique azali ko déconnecter Seigneur de gloire au nom de Jésus ko quatre banzete nyonso oye telemi boso na ye ko quatre baliers nyonso ko quatre baliers nyonso au nom de Jésus l'alliance nyonso de mort l'alliance nyonso ya limitation l'alliance de mort oye telemaki na vie ya maman Geneviève na kati na déconnecté yango maintenant par la foi en Jésus na kombo na Yesu Masia au nom puissant de Jésus que la grâce de Dieu que la faveur de Dieu Seigneur de gloire que ton esprit Père éternel ekota na kati ya vie ya maman oyo kolo zambe protection Père de gloire la protection divine Père éternel la protection divine mon Dieu mon roi la protection divine pour la famille musulmane Père tu es notre guide tu es notre soutien Père éternel regardez cette maman Mboka Kinshasa maman Geneviève papa ton esprit Seigneur est localisé tu allez déconnecter Seigneur tu allez couper Seigneur va projet nyonso diabolique et satanique oyo telemaki na vie ya maman oyo to kati yango to détruit yango au nom de Jésus toutes les alliances des mondes de ténèbres des sorcelleries d'envoûtement qui soient coupées au nom puissant de Jésus que la grâce la faveur de Dieu et aura avec le chide c'est localiser cette maman Père éternel azala libre purifier ventre naye purifier totalement le corps naye purifier tout ce qui est en lui Seigneur de gloire azala purifier et soukwama na makila na Yesu et soukwama par le sang de Jésus et soukwama à travers la parole de Dieu et soukwama à travers la croix de Jésus à travers le sang de l'agneau de Christ rassemble le chide c'est nous demandons la protection Père éternel. Alléluia. Merci serviteur. Shalom, shalom, shalom. Shalom, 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 shalom. Tu gagnes à des sujets seulement pendant 3 minutes tu gagnes à biso. Premier sujet tu go zonga na livre ya Esther. Le lengue Mardoché a boye qui ko fuka mela. Aman.
bien que roi signé qui déjà élu royal, que bao nyos va travailler na porte ya roi. Ce qui bamoni amana zo leka bazo ko se prosterner. Azo ko bima bazo ko nguma melaye. Mais ma dossier boya ki ko nguma mela aman oyo. Et ça image a boy ko rendre un culte na démon a refuser position moko ya médiocrité, ya idolâtrie a boy. Je te maman la biso a refuser la combo la Yesu. Joie âme na ye, corps, esprit na ye, et le bas non, la puissance à servitude, et le bas non, la maladie non se forme non, visible, invisible. Maman a le bas non, le lien m'a dossier à baki non, avec ça génieux devant Aman. Maman le bas non, simbaye, soutenir les quatre na foi na ye, kuma âme na ye, esprit na ye, corps na ye, et le bas non, la pouvoir non sur maladie, servitude non sur, passé non sur, de près ou de loin, visible, invisible, prions ensemble. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, la commune à Seigneur de gloire. Non, maman, le non maintenant. Non, non à démon. Non à l'esprit méchant dans le Dieu céleste. Non à l'esprit à contrôle. Non à l'esprit de mort. Oui, enveloppe qui maman. Non à l'esprit à contrôler la famille. Non la combo à Esmacia. La combo à Jésus-Christ. Maman, je viens à la libérer, Seigneur. Alors, non maintenant. Dans les esprits méchants de Dieu céleste, esprit de sorcellerie, d'envoûtement de mort, ou tellement qui n'a qu'à vinailler, alors non, la combo de Esmacia, ils ont soutenu une fois maman Geneviève, à part localiser maman Oyo, mon aïe Sika Yazali, j'ai contrôle ya foi naïe, j'ai contrôle ya vinailler, aux amala Yesu, Zambo ya kota kama kamona bana na bateau, Zambo Oya a répondaka, Zambo ya kitaka pe, azwaka contrôle na nyonso, kolobisto ye pa na yo, to poussani liboso na yo, moke na likolo na se, mosikoli ya milimo na biso, Père de gloire, ma famille oyo mozim, mon maman na biso Geneviève, que la aura ame le chidese, que l'esprit de l'éternel Seigneur, et soit contrôle ya vie à maman oyo, et soit contrôle ya libota oyo lizimo, mozimo Père éternel, que la grâce de Dieu, la faveur de Dieu tout puissant, aux amala mo Yesu Masia, zambo ya kota kama kama na biso, kolobisto poussani liboso na yo, bisto ye epai na yo Yesu, to ye epai na yo Masia, to ye epai na yo. Shalom, shalom, shalom. Shalom, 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 shalom. Shalom. Avant de remettre parole par Thomas, pendant 1 minute, je vais couvrir famille Mobimba. Amen. Maman a de la couverte par le sang de Jésus. De la même manière que l'ange de la mort en Égypte passé pour neutraliser, détruire. Alors ceux qui étaient épargnés, ils avaient appliqué le sang sur le linteau de leur existence. Et c'est la famille Mobimba. Papa Zaliwana, maman, banda, nous sommes partout, ils sont éparpillés. Donc, couvrir du bota, une grâce, une miséricorde. Les gens qui bénéficier de la faveur dans Zambie. Mais dans les bonnes lignes, la combo la Yesu, pas bénéficier de faveur, il y a grâce, il y a un colo, et zingali, bota Mobimba. Pas combat invisible, un monde à ténèbres, au nom de Jésus. Let's go. Le Seigneur a ce qu'il faut amener le chide de ces Zambé à bon moyen, Seigneur. C'est la banque na yoba la invisible. Oh Père de gloire, bamona bangote nkolo. Bakoluka bamona mbutu na moyi bakomona bangote. Le boko na Zambé. Et ça la toujours likolo ya bango Seigneur de gloire. Que la main de Dieu Père éternel, que la grâce de Dieu tout puissant Père de gloire, et localiser bango. Et bomba bango na kati ya makina na yo. Yonde Zambé ya bikamwa. Yonde Zambé ya lola papa. Oya kitaka Yesu Masia. Pe azwaka contrôle ya vie na bana na bato. Papa natiki papa mozimo nazomsi mama Geneviève na maboko na yo Père de gloire. Tu es le Dieu tout puissant. Tu es le Seigneur des seigneurs. Le Dieu qui joue aura as qu'il faut descendre. Aura ame le chi descendre. Ozanzambe na banzambe. Oh Père de gloire. To sengi protection na yo. To sengi lo boko na yo Yesu. Na kati ya famille oyo. Na kati ya libota oyo. Na mama na biso Geneviève Seigneur. To sengi protection Père de gloire. To sengi ko battre la Zambé na bomoy. Oh Père éternel, que ton esprit soit contrôle. Yalibota oyo ya famille oyo mokonzi. Zambé na lola. Yos ora melechidese. Ton esprit Seigneur de gloire est localisé bango et protégé bango Seigneur. Ora melechidese. Mozan Zambé na bomoy. Otiki bana na yo
oyo na se na loboko na yo esprit nyonso oyo ezolia na kati ya vie na bango ekende mosika au nom de Jésus. Seigneur, que ta main, Seigneur, que ta protection, Père de gloire, ora ame le shidese na kati ya libota oyo na kati ya famille oyo nzambe yo batela bango yo o protéger bango yo o garder bango par ton nom, Seigneur de gloire, par ta puissance, Père éternel, que ta main, Jésus, que ta main, Père de gloire, est localisée et protégée. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Merci, une équipe forte. Amen. Parole pas Thomas Nkolo. Kolo pambola yo motu na nzambe. Bien aimé tozo continuer ko bondela pona tina na famille, tous na maman na papa ensemble. Tangu na yoka ki message ya mama apesi ki biso yango. Alobaki papa yoka ki bazo benga ye na tongo, pardon na butu. Bazai ko benga ye, ayoki bazo benga ye na téléphone. Pardon? Na 5 heures. Papa okaki bazo benga ye na libanda na 5 heures. Ba benga ye. Simanango aye komona femme moko akoti na kati ya parcelle aokende côté ya banzete. Alors esprit a contrôle toko détruire yango. Esprit nyonso ezoko ya contrôle na kati ya libota wana. Bien aimé tozo kota na foi par la foi en Jésus. Tozo kota na kati ya famille esprit a contrôle. O ezo contrôler libota wana. Toko kata balien nyonso, toko kata ba communication nyonso, toko briser esprit ya contrôle, o ezo contrôle libota oyo, o ezo ya, o parcelle comme lokola lokola aéroport na bango ya atterrissage, bazo kitaka wana. Alors toko briser yango, makila na Yesu, e kita na kati ya parcelle wana. Ezala te sika na bango bayaka kosala ba réunion. Donc na minute oyo tozo bondela. Loboko ya nzambe kita na kati ya parcelle oya ko chama kolo wana na mulili ba okanga ina tonga okoya wana tomani ko bondela mission so allez tomani ko bondela alléluia na kombo na Yesu Kristo au nom de Jésus tout esprit de contrôle papa vous allez briser en gros par le nom de Jésus Seigneur tozo frapper d'aveuglement tozo déraciner Seigneur na kati ya parcelle wana encore na ngai Kristo yeli boso na yo ko détruire Seigneur que ta main Père éternel et qui ta parcelle ya muzingo et qui ta parcelle ya maman Geneviève Seigneur que ta main Père de gloire to briser les œuvres du diable to détruire la communication na bango to détruire le sang na bango nyonso et quatre les ala briser les ala paralysés par le feu brisés par le sang de l'agneau de Christ na kombo na Yesu Masia moto na nzambe et qui ta na kati ya parcelle wana Père éternel la main de Dieu Seigneur afin que mokole bete solo nous avons un Dieu très puissant Père éternel Zambo ya kitaka pe a changé totiki parcelle oya mozimo na maboko na yo tobali ko briser les œuvres de l'ennemi l'esprit à contrôle et quoi ya na kombo na Yesu l'esprit à contrôle et ça la frapper dans le nom de Jésus l'esprit à contrôle et ça la frapper par la puissance du Saint-Esprit l'esprit à contrôle et ça la neutraliser par le sang de Jésus l'esprit à contrôle et ça la frapper par le nom de Jésus par la puissance du Saint-Esprit l'esprit à contrôle et ça qu'on neutraliser en go ça qu'on briser en go par le nom de Jésus, par le sang de l'agneau de Christ, na kombo na Yesu Masia, tozali ko kata, tozali ko déraciner Seigneur, misai na bango nyonso, o bazwe ko sana kata parcelle wana, na kombo na Yesu, moto na nzambe tumba, moto na nzambe est consumé, moto na nzambe est paralysé, moto na nzambe est détruit, leurs œuvres est quoi, leurs œuvres sont neutralisées, leurs œuvres sont brisées, leurs œuvres sont anéanties dans le nom de Jésus. Nous avons frappé l'aveuglement, nous avons frappé l'esprit à contrôle et que le monsika ya libota o emozimu na kombo na Yesu Masia esprit à contrôle nous avons frappé l'aveuglement nous frappé la confusion au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Kristo ika baza na kati ya confusion Père éternel baza na kati ya confusion bon moto na nzambe kita moto na nzambe localisé moto na nzambe tumba moto na nzambe est frappé au nom de Jésus est frappé au nom de
de Jésus, que la main de Dieu Tout-Puissant est frappée dans Combo d'Esmacia. Au nom de Jésus, par le sang de l'agneau, par le sang de Jésus, vous allez qu'on frapper, vous allez qu'on neutraliser, vous allez qu'on déraciner leurs œuvres, les œuvres du diable, les œuvres maléfiques, les œuvres de la sorcellerie, au nom de Jésus. Ton katinyosu, ton détruit en Seigneur, ton longole en mon sika libotaoy, la Combo d'Esmacia. Au nom de Jésus, esprit à contrôle et libérer cette famille. Esprit à contrôle et ça la neutraliser au nom de Jésus. Ozali Zambe, oya kitaka na kembo, oya kitaka na gloire, oya yaka na solution ya pepe na ye. Isto pa moli bon Zambe na yo. Isto glorifier le Père éternel. Zambo ya kitaka, Zambo ya salaka bikamwa, Zambo ya telemaka Père éternel. Na kati ya la vie na biso. Te bénisser, te neutraliser, te paralyser, Père éternel, par le feu, par le sang de l'agneau de Christ, au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus. Libérez la vie de cette maman, libérez cette orame de le chidessé, libérez cette parcelle. Tu n'as pas le droit de résister. Libérez cette parcelle au nom de Jésus. Libérez cette maman Geneviève, libérez cette famille Mozim au nom de Jésus. Vous allez zamber na bomboy, oh Père de gloire, Saint-Esprit, nos voix contrôle les botaoy, localiser cette famille. Seigneur, parcelle oyo, et ça les sika na bango atterrissage te, et ça les sika na bango ya ba réunion te. Ils sont li ko remove yango nyonso, ils sont li ko détruire yango nyonso. Ba réunion nyonso ba ko sala, na kati ya molili Zambi, na kati ya parcelle wana, et ça la neutraliser au nom de Jésus, brisé par le sang de Jésus, renversé par la puissance de l'Esprit. Que ta main, Seigneur de gloire, aux Nzambe na bomoy, nkolo to pamoli bon Nzambe na yo, ils sont netoli au Père éternel, te glorifier aux Nzambe. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Yoka bien-aimé. Nasengi na ba servante de Dieu nyonso oyo toza na bango na ligne, oyo tozo bondela na bango, ezala na Facebook, ezala na Zoom, ba servante nyonso, boko dresser prière na bino na kati ya parcelle wana ya mama na biso Geneviève, papa na biso Mozingo. Ko bonde na kati ya libota wana, na kati ya parcelle wana, ezala lié atterrissage ya misala ya mabete. Alors, ko recommander famille wana na maboko na Nzambe. Parcelle wana des anges de Dieu, même na butune to bonde là. Des anges de Dieu. Nzambo ya visita ki mamo musika. Tozali na pouvoir ya coordonner pe salami. Alors, ba servante de Dieu nyonso otozo bonde na bango ezala na Facebook ezala na Zoom tozo dresser prière na biso na parcelle wana le sang de Jésus makila na Yesu tangu toko sisa prière awa bola ndangai parce que maman zo kabiso tangu toko sisa prière awa tangu toko sisa prière na butu awa lobi na tongo mama boluka bosomba huile d'olive na huile d'olive wana boko bondela likolo na yango atanga na kosala prière na bondela likolo na yango boko sopa yango na kati ya parcelle na ba nyonso ya parcelle osolo nanga mama bo sopa yango na 4 coins ya parcelle bo sopa yango bo sopi yango même na kati ya ndako bo sopi yango tango bozo sopa yango bozolo ba maloba donc makila na Yesu le sang de Jésus ekita awa oyo nyonso bazali ko kita bazali ko lié na bango atterrissage bab kene mosika bo loba maloba huile d'olive wana bo sombi yango bo ngana ko bondela pona yango dès que bo sombi yango avant bo utiliser yango ngai fona bondela pona yango na bondela pona yango alors boko sopa yango na kati ya parcelle na bino eza esika na bango te ya bareunion ya ko sala bareunion wana alors soki ba ko sala bareunion ba okangama moko musuba wala mukana tongo bokuti bato musuba ki bokangi bango wana baza bolumbu alors Nzambe azana bombo na sengi na ba mama nyonso ba servante nyonso obanda ko bondela ali badi ko bondela alelo ba servante nyonso
sois béni, notre Dieu. Merci Jésus. May the blood of Jesus surround the Father. The blood of the Tombola Yozambi. Tombola Komola Yokolo Yeso. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen, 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 des servantes de Dieu. Zambi alo la pambola bino. Amen, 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 amen. Amen, amen. Zamba pambola bino ba servante de Dieu bo bondeli pena kitoko. Bien-aimé, biso nyonso tozo kota pona ko bondela. Ngai non des hommes de Dieu, pasteur Prince, serviteur de Dieu, man of God de gloire, Antosi, et puis na papa, na le pasteur Pang. Alors, toujours ça la déclaration pour la famille Muzinga. La main de Dieu, le boko na Nzambe, et atterri na kati ya parcelle one. Tobani ko bondela, alléluia. Apana biso na likolo Nzambe ya bomo. Tu es le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Qui peut comparer à toi, oh mon Dieu, mon roi? Le boko na Nzambe qui t'a na kati ya parcelle wana ya Muzingo. Ya maman Geneviève, Père éternel, que ta main, Seigneur de gloire, ta main puissante, Père éternel, et saisir cette parcelle, et saisir maman Oyonkolonangai. Et à la liée d'avango et atterrissage, Seigneur. Nous demandons des anges de Dieu, des séraphins, des chérubins, Seigneur. Va camper na kati ya parcelle wana, va camper na kati ya ndako wana, va camper na vie ya maman Geneviève, va camper na kati ya famille Muzingo. La main de Dieu, des anges de Dieu, va quitter, va atterrir, Seigneur de gloire. Tout esprit de sorcellerie, d'envoûtement, de contrôle, vous avez contrôler la famille, pour libérer Yango et Kenemosika au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Que la grâce de Dieu, la faveur, le Dieu tout-puissant Père, que ta main, Seigneur de gloire, que ta main, Père éternel, que la main de Dieu, Seigneur de gloire, que ton nom, Père, et la protection pour cette famille. Car tu es le roi des rois. C'est toi qui appelles à l'existence ce qui n'existe pas. Le Dieu qui donne la vie. Le Dieu qui change le temps et les circonstances. Que la grâce de Dieu, que la faveur de Dieu, la main de Dieu, Seigneur, ait touché cette parcelle, ait touché cette maman. Ce qu'il faudra me le chier de ces. Vous allez zambe ya bikam. Vous allez zambe ya lola. Vous allez zambe ya bikam wa papa. Qui t'a la kate libota wanankolo. Des anges de Dieu là qui t'a campé. Bazwa contrôle. Bazwa possession de cette parcelle éternel, afin que dans le lieu d'atterrissage était, dans le lieu d'atterrissage était un monde de ténèbres. Colo, je demande que ta main, je demande que ta protection, Père de gloire, l'âme aura me le chidessé. La main de Dieu, Seigneur, et survoler cette famille, et survoler cette parcelle. Rassemble le chidessé. Vous allez zamber, payer kotika na nzambe. Oya kitaka na nkembo, oya kitaka na gloire, oya yaka na secours ya pepe na yo. Olobisto pamboli bon nzambe na yo. Ton netoli au Père éternel, poete yo zali nzambe. Le kumwezo msame pa ina yo. Na kombo na Yesu Kristo. Hallelujah. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Botika la kimia. Tika la kimia bino nyonso. Obazana Kinshasa, obazana wana London, batika la kimia. Na zobonde la pona bino. Oh Seigneur Jésus.
Oh, rassemble le chi de ce qu'il faut descendre. Père éternel, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Mayeli bosso na yo papa. Kotika libota oya mozimo na maboko na yo. Que la grâce de Dieu, la faveur de Dieu, Seigneur de gloire, et tellement na kati ya famille oyo mokonzi. Zambe oya visité bango. Zambe oya seboli loboko ko biksa mama oyo na filet ya satana, na filet ya ba démon, na filet ya kufa oye kangaki yenkolo. Pe yo localiser mama Geneviève, yo libéré Père de gloire. Kolonga na pesi yo merci. Kolonga na kumisi bon Nzambe na yo. Nzambe mosu akosala te lokola yo Père éternel. Oya kitaka na nkembo, oya kitaka na gloire Père éternel. Merci Jésus. Kolo, nous demandons ta protection. Nous demandons ta protection, Père éternel. Que la grâce de Dieu, que la faveur de Dieu tout-puissant, Père éternel, dans la vie de cette maman. Ozali Zambe ya bomoy, na pamboli bola mona yo. Pour la victoire oyo accordé. Pour la victoire oyo kumbi na kati ya famille oyo. Ngana pesi yo merci. Ngana kumisi bon Zambe na yo. Ngana netoli yo Père de gloire. Zambe ya telemaka pe ya salaka. Nzambo ya kitaka pe a manifestaka gloire na ye. Na pesi yo merci. Moto akosala boezaka ka yonkolo. Ozali zambo yo touche moto. Même azali mosika na ba kilomètre Père éternel. Merci Père de gloire. Na oyo sali pour la maman Geneviève papa. Moto akosala ezali bobele yonkolo. Oya kitaka na nkembo. Oya kitaka na gloire Père éternel. Les esprits qui contrôlent la maman oyo. Les esprits visita ki mama oyo. Oye fanda ki na vie na ye, esprit ya mort, ya sorcellerie. Oye habita ki na vie ya mama oyo pona kokumba ye na kufa. Na libérer cette maman. Au nom de Jésus, fire Holy Ghost. Monto et tumba. Monto et zixa, monto et consumé. Seigneur, ma force union sont maléfiques de près de loin. Osali Zambe, na telemi lokola monsel na yo. Awa na London, nazo déclaré le 17e jour. Lundi le 17e jour du mois d'août 2020 Père. Nakati ya famille wana. Sokezo la moto yaki nakati ya vie ya mama oyo. Zambe abongo la motema akoza la pardonner. Mais soki Seigneur de gloire akobongo la motema te d'ici décembre le 31 Seigneur. Quelque chose va se passer. L'ange de l'Éternel va passer dans cette maison Père éternel. L'ange de l'Éternel va passer dans cette maison Père de gloire. Tu es le roi des rois. C'est toi qui donnes la vie aux morts et qui change le temps et les circonstances. Tu appelles à l'existence ce qui n'existe pas. Tends ta main, Père. Tends ta main. Lundi le 17e jour du mois d'août 2020. Que la grâce, la faveur, l'ange de l'Éternel marche dans cette famille, Père. Tu as visité cette maman, Père. Ce qui n'a qu'à la famille, même dans le quartier, Seigneur, ils ont qui n'a bateau, qui n'a vie à maman wana. Kolo, Yozali Nzambe. Avant le 31 décembre, Seigneur. Oya kota ki na vie à maman oyo pona kolongola na mokili. Ba oyo baki ko vendre na kati ya nzoto maman oyo. Nzambe tika bango bazonga, ba se repentir, ba senga bolimbisi, ba bongola mitema. Mais dépasser ce délai, Seigneur. L'ange de l'Éternel va frapper. Va frapper dans cette famille. Va frapper dans cet quartier. Va frapper, Seigneur de gloire. Naba oyo bakotaki na vie ya mama oyo mokonzi. Ozali Zambe pe okotika na Nzambe. Tu m'as utilisé, Seigneur de gloire. Enfin, vous voulez l'instrument oyo utilisaki pour la guérison de cette maman. Aza encore une mission dans cette terre des vivants. Voilà pourquoi, Seigneur de gloire, ou épargner na mort. Tu es Dieu et tu resteras toujours Dieu. Je bénis ton nom au nom de Jésus. Amen. Alléluia. Hazana bomo. Zamba zamalam. Kola zamalam. Zamba pambola bino bandeko. Nazo pesa programme. Le 30 ya mois oyo tozana jeûne et prière. Et que nous pendant 2 jours. Le 30, le 31 et puis le 1er. Bibongama pona kota prière wana. Na ebisi bino ezana makambo nzamba ko sa azo sala. Lemba prière te telema na kati ya prière yo na ngai to komona bikamo ya nzambe. Tala nzamba azo toucher bato na mosika, il est capable de tout. Loko l'équipe prière ezalité. To ebisika to telemeli to ebisika yango mona kabiso to kendaka ni gauche ni droite parce que to yebi nzambo tozo servir. Nous sommes dans le véritable. Oya sala likolo pe sala na se. Yo wana tozo servir.
yango wana nzamba pambola bino nyonso tobondelaki na bino eza na Facebook eza na Zoom nzamba pambola bino dans un esprit de sacrifice nde nzamba azali kopambola lobi ezali mercredi tozana prière te tozana prière jeudi à partir ya 18h lobi eza mardi bolembisi lobi eza mardi tozali kaka lobi eza mardi tozali na live na Facebook à partir ya 18h à partir ya 18h tozana live na Facebook tolanda message ya nzambe mercredi tozana prière ezali te jeudi na 18h tozana prière et puis vendredi na tongo 5h 4h à 5h du matin nzambe nanga mona bino apambola bino ngolu ya nkolo ebatela mabota na bino mama Geneviève na papa na biso muzingo nzamba pambola bino bo continuer kozana na biso na kati ya prière chaque fois tozana prière bozana biso ensemble kolo yesu apambola bino makasi borande kaka gloire epai ya nzambe pe botambola na bonzambe na kati na bino bye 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 Merci. God bless. Bye for now. Amen. Love you so much, guys. bye bye man of God bye bye God bless you Bye bye so much. Asalilo sambo kitoko na monoko mapamboli asili na mitema asasolo koloka